azalaki ya kolala mbula oyo ebandi na ntongo oyo ebeti makasi awa toza université ya ipen alors mire oyo euti na kati mire oyo ekotira ipen awa ekabola ipen ekabola malimo na selema nakata ipen mire wana ekwei na ntongo kaka na sikoyo oma chance ke bakamioni oleka bakamioni eleka mokie ntango mire ekwei bakamioni eleki Je suis un peu plus de temps.